Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la Libalandeli kambo. Baloba kaka que non, ce qui moninga à Bali, c'est pela. Ce qui c'est peli, ayopé. Et koya, ezala ka moi fierté, surtout na famille, ko Bali sa. Et ça la ka elengi o wapi. Libalandeli kambo bandeko. Ce qui moninga à Bali, c'est pela. Yalelo vraiment, ezaya Mylène. Mylène Laoula. Salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na mimili bino comédienne na bino ya kitoko. Comédienne moko ya Pembe ya tongo, a joua kapi kitoko, a s'incarna kapi kitoko. Li bala nde li kambo bandi kwa uti ko bala. Soki moninga penza bali, ba sipila kaka yi. Il faut kako sipila ka. Avant to konta na mama kambo na biso ya li bala vrema ya li lono, senga na batu o nyon sotu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne ya kitoko, chaîne ya batoli, chaîne ya ba conseil, chaîne moko esala ka banalize ya kitoko pe ba biographie ya kitoko. Na osenga na bino bo s'abonner massivement. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez et que ça la biso oyo tolobaka chaque jour. Tokos makasi. Toyebi ke Mylène Laoula azalaka vraiment na ba fan ebele. Ebele abatu tellement ba sepelaka na façon a jouaka, façon vraiment a s'incarnaka. Na ba role na ye oyo a jouaka. A joua penza kitoko ba sepelaka na ye. En tout cas, to senga na bino nyonso ba fan ya Mylène. C'est le moment. Bo se manifester surtout na ba commentaire na bino. Bo ya ko pesa moninga mwa félicitation na système ya bien. Bo ya ko pesa e félicitation na ndenge ya bien. Eza vraiment fierté surtout na communauté na biso. Eza vraiment fierté surtout na famille artistique. Ebele ya batuto yebi ba finga ka ba comédienne na biso na ba comédien bandumba. Ba o babala kate, bazwa kami bala batu, bango baluka kami bala poto, o boye boye, makambo izalaka kili kili. Me, le loto omona, batu mosusu pe, ba o bala. Kelke swa ma finga o batu ebele ba finga kabango, misusu pe, bazo bala, bazo onore vrema ba para na bango, bazo onore pe ba kombo na bango, surtout bazo onore pe fami artistik, wana tolo bango. Neti Mylène boye auti ko bala. Mbongo penza ya dot nyonso batie na mesa. Mobali na ye aye ko onore ye bandeko. Esengo to esengote. Esengo makasi. Bilongo susu tolobaka na biso kaka. Soki eloko ya mabe pe esalami tokoya tolobi makambo wana mabe. Soki pe makambo ya malamu esalami en tout cas bandeko boko mona biso ka ndenge tofongoli ba kamera. Toye kolobela makambo ya Mylène. Donc ezala mwa bongo ezala te ke non biso toya awa kama makambo mabende to lobaka te. Makambo nyonso biso tokotaka. Neti makambo ya libala. Eza vraiment makambo oh vraiment il fallait pas ile kabiso kabui. Il fallait vraiment to mikoti sape to koti pe to lobi makambo yo. Vraiment asale loko moko kitoko. Ya kitoko makasi. Wana to sepeli mingi makasi malgré ma finga ou ba finga ba comédienne na biso en tout cas ba mosusu pe ba zo bala totala ka neti ba Sylvie Eseka auti ko bala ya pas longtemps auti ko bala ya suki ba 5 6 mois suki totali pe ba Naomi Lufyakenda ye pe ya bala ki c'était l'année passée a bala ki na ye kitoko donc ya boye penza ne to lingaka
tota la ba mama bijou la reine, tota la ba mama de la paix, bango wana nyonso bazo bala. To ebike misusu pe kala mingi te ba robando bala bala bango. Kala mingi te, to mona pe comédienne mosusu ke non mariage na ye yango yo. E ozalaka bongo ba bala bango. Libala nde libala, ko bala nde ko bala. Yango to senga ka surtout na ba comédienne na biso. To senga vraiment na bango parce que ebele ya batu bazwaka bango mingi na ba role o bajwaka ke non. Oyo penza nde vi na bango ebele na bango bazala bongo baloba ke non soki mutu neti mikoloyo to pesa nan exemple neti ya Luna Mienzi. Luna Mienzi mingi mingi ajuaka na yeba film na ye omuna kaka azui mobala batu to bazowelela mubali siko batu ebele lelo bazo kalifie Luna Mienzi aza ndumba parce que komona ba role o Luna Mienzi ajuaka yango ebele ya batu bakandifia ka ye bongo mais nature na de nature azalane na comportement wana te mais kotala ka barolo penza jwaka façon na ya ya ko s'incarner ka mingi yango baloba ke non azwaka mibala batu soki pe totali ba Cardozo donc totala bango yena Luna Mienzi presque nzela moko ebela batu bakalifia ka bango bongo et pourtant wana penze za kanango vi na bango te ezaka barolo ba jwaka. Yango to senga na bino surtout ba star na biso. Bino ba star na biso bo landa biso place nyonso. Ba posa na biso za pe ba bala bino. Ba posa na biso za pe boza na bana na bino. Jour mosu to yoko sala télé réalité to yebike. To na okende na ndako ya Milene mobali na ya zawana. Mwana na epe azawana to bana na eba zawana. Bo sali télé réalité ya kitoko. Yango peze za la ka prière na biso. Toyebike ebela batu ba fingaka mais eza pe na batu mosusu ba yebike wana ezalaka penza vi na bino te batu mosusu ba ndimelaka bino donc ezalaka bongo tozi la mariage ya mutu mosusu eleka nango to ya kobeta lelelelelelele le goût de ça bande kobosa la moi partage na système a bien basalaka partage pour bande ko mosusu o ba yebaka Milene te Milene ajouaka epa ya papa maswaka, epa ya papa maswaka, kuna nde ajouaka ajouaka mingi, mingi penza makasi ajouaka kuna mingi. Mosusu pe akotaka na Kevin, Sydney, epa ya Kevin, Sydney, mwana mama de la pe, kuna pe ajouaka, soki ba mwa film asika sika iza, ajouaka pe kuna mwa mingi. Nanu akota na Belle Arte, to na SBT, nan to mwana ite kuna. Mais na ba chaîne déjà mosusu ajouaka ba ajouaka e moi mingi ajouaka kuna vraiment mingi makasi ya s'incarner ka penza bien pe na ba role na ye et puis Milene azala moi su moko respect ko tout temps moko asala ki ajouaki na film moko azala ki mwana ya misala moko ya mabe siko ba to ebele ba bandolo ba déjà ke non wana nde za ka vie na ye aza mwana misala mabe. Et pour te zaki nango Carole, ba makambone tambola kikili kili. Nako landa boye ezaki nango filme mwana batu a s'incarna ki kaka na role ya kitoko. Yango sala ki ke batu bakomi kolobela lobela. Mais azalaka na ye na misala mabete, aza mwana moko ya bien asambelaka Nzambe, abanga ka pe Nzambe. Wana penze zalaka Milene, et puis Milene okuta ete ke na babiloko o Milene alobaki, Milene afingaki. Ba audio yango yo ebimi yango ekendaki ezongi en tout cas bande obokuta na Milene na makambo wana te aza mwana moko a se respecta ka mingi abando se respecte mingi makasi avant ta kuto azala engagé azala fiancé donc abando mi pesa penza balobaka respect abando mi pesa respect a makasi ya makasi vraiment ti lelo ba eko balaye donc respect wana ezo continuer kaka. Ya boye nde to lingaka. Ya boye penza de to lingaka. To lingaka batu oyo. Baza mwa pose. Milene azana ye tro jen. Ya oloba ke ye pe. Fala azalarneti batu mosusu. Baza agite. Rezo sosyo e ye banga. Rezo sosyo e yo kanga. Rezo sosyo e ye e lobelanga plito. Me ye na ba makambwana nyonso. Abo ya kanae ukota.
aboya kapenza komi kotisa kotisa te alobi naza comédienne naza star batu bayebinga na ki star nanga en tout cas soki nzambe lelo alingi a elevenga na ba pays mosusu balobela kombo nanga bakolobela ngo mais soki nzambe alobaki te moyen pe na ba pays mosusu balobela kombo nanga ezate wana libala pona ndeko na biso Milene yango libala lelo ba yeko bala yo kanengeza laka yango tope sana no mwa toli na bandeko na biso nyonso oyo nanu babalite soki nanu obalite oza nanu oza kaka na bandeko babengaka lelo abengi to kutana wapi to mona na wapi yo boye boye kanengeza laka bandeko nanu boko mina pa ya mariage te parce que pas déjà mariage bandaka na envelope tant mobala zo peso ya envelope déjà wana ba pa ya mariage bandi bosambilaka nzambe apesa bino mobali vraiment ya vie na yo parce que ebele ya batulelo bazobala kaka pona kobala abali na ye parce que camarade nanga balaki ngape fona bala abali na ye parce que azui mobali moko azana mutuka oyebi na yo ata kutute mutuka wana asombaki yango ndenge nini eske mobali wana azalaka na musala normal asalaka to asalaka na ete lelo bomoni ba makambo bimi ba kidnapper oyo batu moko bazabazaki na ba mbongo moko pa possible batu bazo bomaka batu bake bateki ba organa batu na ba hopito ya minene bazwi ba mbongo baibi batu ba telephone baibi batu ba sac na ba mbongo bakomisi ba mbongo na bandako siko mutu yo mwasi mobala lingia bala yo ifo nano yeba musala nini mobali na salaka kutu na sepela na basi yo ya mobala lingia bala ye penza alobit ne toke ni na plasa musala na una mona penza me mobala zo promete ya na salaka so to salaka talaka mutu kana salaka suki wapi me oyeba kana yo teti mobala ye kobala yo neti kande kona biso wana mosusu mobala ye kobala apre kelke ta mobala ye koboma ye azuka ba organa ki ya teki ya pasi yango bandeko bozala surtout bandeko nanga basi bozala ka vraiment vigilante tango mobala zo ya kobala yo rassure-toi ke c'est l'homme de ma vie sambela pe volonté ya nzambe parce que ce que volonté ya nzambe za ezala mama ka mususu en tout cas nzambe ya lola ye moko akolakisa yo ce qui penze za volonté ya nzambe pete ce que sambelaka nzambe ya lola pe akolakisa yo ezala bongo. Donc mariage union sous tambolaka soki volonté ya nzambe eza parce que na kati ya mariage eza na makambo ebele le kaka koswana ezalaka nini souffrance ezalaka donc ba moment difficile ezalaka ba moment moko ya malamu ezalaka ba maladie ekotaka mais soki libala wani zaki volonté ya nzambe te okotaki nao parce que mobala za na mutuka mobala za na bambongo mobali aza na ndako ya munene mais jour oyo pauvreté ko frapper na porte okukima mais soki za libala moko ya volonté ya nzambe ata soki leba leo e leba wana ekoti na vie na bino en tout cas bo telema na bino bo bunda ti bo kolonga ezala bongo bandeko na binga ya basi en tout cas tango lingi obala bo tuna nanu volonté ya nzambe botu na volonté ya nzambe et puis on se rassurer pe que non mobalo penza aza mobali yanga aza mobali oyo akobalanga wana penza okoti na ndako libala wana penza ondimi mobali abala yo donc ezala mwa bongo yango moni batu mosusu ata soki dans la vie mobala lingaki abala yo du coup mobala changer makanisike na kobala yo te boyeboy suko yo komi kolela déception mobala boinga babilo mosusu babalela kate donnons le temps au temps balubaka chaque jour donnons le temps au temps au moins na peut-être mobali oyo alingaki abala yo abali na yo yete ake soki place nini peut-être vie na ye mobimba azobala kana ye basi mais bavandra na banda kwa libala au moins ka mwasi avande après ane moko mwasi akimi mosusu soki 2 mois soki 3 mois mais yo tikala kinza mbe ko pesa yo libala kitoko yango ba deception mosusu eyaka na vie eyaka te ke non pona kolilisa yo mais eyaka pona opesa yo deliverance
ba déception susu ezala mwa bongo soki okuta na mwa déception moko boye yo moko milobili ka que non c'est la volonté de Dieu parce que soki volonté ya Nzambe ezala ki te déception wana elingaki nango ekuta te bande ko yango mwa toli na ngai kana partager na bino lelo nde mariage ya comédienne na biso ya kitoko Milene Laula wana lelo zaki nde lobi plutôt ezaki jour ya mariage na ye coutumier ba yaki ko pesa biloko nyonso ya dot kandenge zalaka donc akomi déjà madame son épouse akomi déjà mwasi ya batu donc akomi déjà lelo semé ki ya batu. Donc ta soki bon mona ye mikolo yo azo jwa kana ba film asika boye ba déjà ke oyo ve vraiment akomi mwasi ya batu ba lobaka na anglais she's taken. Donc a komi penza ya batu basi ba jouye déjà. Pona bande ko mususu ya mibali to yebi ke za bande ko mususu batala ka ba théâtre ka pona beauté ya batu mususu hein. Omoni penza vandeli télévision zo tala. Wana zo tala ndi beauté soki ya nani. So na minute oyo ba o nyonso ba bando tala ka beauté ya Milene. Batali beauté ba lobi wow. Donc na minute oyo to ko yebi sabino ke bo tala ka lisusu Milene te. Milene a komi ya batu. Milene basi babaliye. Aza deja mwasi ya batu, aza deja okipe otulubaka. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, tokomi na mwa suka ya partage na biso kandenge zalaka, partage moko ya kitoko. En tout cas, botie la biso ba mwa commentaire, botie la biso ba mwa j'aime, bosa la pe partage ya vidéo oyo. En tout cas, ekosunga biso mingi makasi. En tout cas, biso tolela vraiment ba partage, tolela ba commentaire na bino, tolela pe ba j'aime na bino. E sunga ka biso pa possible. Tolela yango mingi makasi. Bosale la biso biloko wana. En tout cas, toko sepela mingi makasi. Félicitations surtout na comédienne na biso Milene Laula. Les goûts de ça. Bye bye la famille et à la prochaine.